Nde ezala tueke mwa suki naturel mpo biso moto ya bacongolais, nous sommes des bantous. Donc nous sommes des bantous vraiment, ndenge ezalaka ma des congolaises, mwa tile batiaka kaka mwa mokie ka nde ezalaka oleka na publike nao basepelaka nao. Namoni bambwa moko boye ekomokoma mwa trop, okomi ngo neti olekisa. Nga balekiselaka nga te mpo babungelaka nga te. Nga balekisaka, balekisaka te mpo babungelaka nga te. Omona nga chez bino nde bozalaka na bino su, bomona nga chez bino, bino bato bolekaka bofingaka nga. Nga nayaka chez bino, bato bookota bosela nga direct. So omona nga chez yo, bimiselanga na verre na mela mai epa na yo, tindelanga na adresse oyo opesa nga mpo naya chez yo, mpo toa na poto, na poto toyebaka voya na papa na poto fo adresse bisi na yo sika ovandaka, rr na yo, train na yo. Omonaka chez yo, oboni babêtises boye koni, bilobaloba boye ko. No kasi internet nde basala internet mpona motu nyonso ya koti alobi ata oyoloba malokuta. Bato fo bato mpo maboma na internet mosusu fo baondima makambo yo oloba ya lokuta. Neno yo Magali, Magali nalobaki fosala bavideo. Mbwa na obimisa naza eloko te, nano osipika na mbwa. Mbwa na ozwa yo, mbwa na ozwa no après après poza nano eloko te mpo nazokamwa ma mbwa alobi nga ezokamwisa nga. Yo Magali lomama, yo Magali mwasa mokuse, yo lo Magali ozo comprendre te. Mano lobi deya atumbaki yo, match ezalaki bien, batumbaki yo deja lobi, ozwaki deja dose na yo ya degré oyo ifale ozwa dose na yo. Magali mwana asala yo video to ya midi parce que nga na mambo osala na kipa bapeti, nga na mobali na bala. Magali nga na bala yango bomona ere mosusu makambo mosusu maa paradis oyo azalaka kala kokɔta bavideo pamba bandira te parce que na bala. Donc na ndima eloko mo boye oyo na bonzambe. Ozo comprendre Magali? Yo Magali, yo ozoloba nini? Otindi mbwa na wana, mbwa nasala video, aloba nini? Me Magali, nga nazokamwa banda mokwana osala video bike na foto na ye nde mobali nabetaka ye likofi. Oza na preuve ke Trésor moto abetaka likofi wana? Nayebisi yo, oza na preuve ke Trésor moto abetaka likofi? Ozalaka comme oza na ndoki, oleki ndoki na mboka balioso kindoki likolo manioko na nguba mai te, moza na kindoki. Magali, ozalaka le babetanga likofi, mais ata mpo mobali nanga abeti nga, nazo comprendre te hein? Likofi wana ko babetanga likofi wana no na mibalelaka te, mais la mosusu babetanga likofi mpo na yo te, yaya moko ya ndoki boye ya satana ya diabolo. Mobali nanga azopekisa nga bi, mais yo makambo oyo nazopekisa yo, ozokoma mwasi ya libala kala mingi te. La mosusu likofi wana babetelaka nga na lisu wana ya makasi wana mpo na yo te. Magali, mobali nanga azalaka violente, abetaka mwasi te. Sikoyo Magali, tala na façade na nga, fo tokɔta no na bacérémonie. Tala façade na nga ndenge ozolakisa monga na cicatrice na elongi. Yo zoba Magali, yo banda esi yo mboka tie mboka. Tala na façade na nga nde naza be façade oyo, lakisa nga cicatrice oyo naa nango. Magali, lakisa, tala nga métisse noire. Tala suki, botala suki nde basiki ebanda. Donc suki na suki mpo nakumelaki na nati moko bakanga nga beti suki ekatani. Botala magi, suki ekatani. Etala suki na suki, suki oso nati yango su défrisé moinduki. Botala suki ndenge ebanda, suki métisse. Botala métisse, suki eteke natie yombo na mutu oyo nyonso suki, eh? Suki naturel, suki mutu mpe soin. Tala oyo tu suki so lobi nakende susu na défrisé yango so na benzi yango lisusu beauté naturelle. Yo Magali, yo zoba, yo ya lomama oyo mboka mboka yo, soki nga natindelaka yo foto babeti nga likofi, yo yaka pembeni na nga, kasi kaka yo yaka pembeni na nga ke yo osisa nga be, yo kotrahir nga ube, yo kozwa makambo epa na ngai boko, yo okoboma ngai mpo bino boluka ngai nakufa, motu na ngai elala na mabele. Magali, ngai nakokufa so Nzambe apesi temps. Ntange Nzambe apesi temps te, nakokufa te, nakokufa mpo na bino te, bandoki ya bamamagali, ya batata mwasi, ya bacousine te, eya binemi jamais. Eya Magali lomama, yo mwasi ya solo, nzoto solo solo apermanganati. Yo Magali atindi mbwa na ye moko, yo na mbwa nazoya nazoya na otanga kombo no mpongo nabangaka mutu te, nga na reine. Yo makambo banda oluka osisa yango, yo osisa yango fi, fi, fi mwa banda esi ya zoba zoba nyama fi mwa mongoli. Yo Magali, yo. Soki nga natindelaka photo, oui, oh, natindelo te photo ndeni. Oza na preuve que Trésor moto abetanga. Bula biso ngendo obunda bitumba nanga na boîte. Oyebi nga na moto barando, oyebi te nabetaka bato. Makalo oyebi te nga nabetaka bato. Oyebi yango te. Nabetaka bato, bosusu babeti nga likofi. Tala sikoyo façade nanga, mwana oza na cicatrice. Tia photo, nga nakamwaka bino bozala ba photo botiaka te. Mpo ya nini nango? Yo kasi nini nango? Photo otie ozwi photo na nga nde navimbaki lisu, mwa makila ya chweke ebimaki nga mwana mutu. Tala. Sans cicatrice, tala. Tala façade Magali, tala. Ni pota o bakata ye na gilette. Buto kutu ezalaka te. Sikoyo yo expliquer peuple congolais nini Magali? Oyeli nga photo moko boye sikoyo. Oyo nazalaki na likofi. To na nzoto te. Bongo nzoto nde so babeti yo ma nzoto nde so babeti yo ba mona nzoto to na nzoto ti. Nzoto evimba so babeti yo likofi wi evimbaka wi. Obo Magali nga so jo na nga betenga ya pomna. Soki ezalaki trésor, la mosusu yango trésor te. Nakende obunda bitumba na nga kuna la mosusu mpo nga nabetaka na bana bandimbu. Bana bana bandimbu nabetaka bango na nzela. Bana bamankaka bato ba respect na na nzela na oyo na gare mwana moko amanke yo respect nga nabetaka bango mpo nazalaka makasi nga nabetaka nga nasalaka ba jete. Yo kasi sikoyo nga na comprendre yo te Magali. Yo kasi ozwi mwa photo na obimisi nde nazalaki liso ya kovimba. Tala sikoyo nga liso na ngai yo reine ye moko yo avandi na kiti. Oyo aexplike yo idéologie. Tala nga botala nga monde naza ta. Tala façade. Magali omona nga na cicatrice, omona nga na gilette, omona nga na bepenge mo bakatakata nga batonga ngai awa. Omona nga na gorge munene, omona nga na mutu munene, omona nga na mbunzu. Tala nga bien façade na ngai yango. Oh, soki batie mwa motu linzaka mokie babeti yo likofi na lisu mwa likofi mwa evimbi boye mwa makila etangi Magali okosi oyelanga trafic yo ndenge oza na yo Magali mwasi ya mokuse yo yo ala betaka yo te pwani alabetaka yo te oza na susi nango te e tala Magali nyonso nde nazwi mbwa na ye wana abimisi sika mbwa na ye nazanga méchant na chaine milu moko aswaka te milu moko ya fazer milu moko ya 115 yo kasi yo nde okobimisela nga milu wana yo milu nazwa naza na Magali me Magali tia photo ti tia photo Magali Magali tia na yo photo yo moto koyeba nga na mobali na nga moi photo wana navimbaka va na bala. J'espère que bato bamona nasala ba video nabetaka suki mwa blonde ntango nga nakenda yango likolo nalingalinga mimi nasala ba tissage te mpo nasalaki ya ma tissage trop na préféré naturel boye mère de fille naturel boye nde dans le pe ma naturel boye nga linga be oyebi ti nga linga mimi naturel nga lokola yo te Magali mutu mune mutu kisimbi mutu baramoto te nga na mutu baramoto te Magali nga na mutu ba vrai chéri mwasi ya Trésor abicho gang nga nasepela loko mobali na nga kalma nga makasi le mosusu likofi na mobali na nga bete nga mpo alingi nga nasolola nao te Magali pano omona oza satana oza demo oza ndoki aopekisa nga bi yo nalingi nalingi yo na makambo te yango nao nasepela na mobali na nga ko mpo so nakutana na Trésor te le mosusu nanga na mashegima ya France ya solo temo na Paris naa mpe na mokanda naa mpe na mokanda so nakutana na Trésor te mobulu nayebisa bino po mobali moko aza na bagage. Ah, Trevis tikani ozokwesela nga telefone chéri eh, moko de obokele nga na toilette oyo so olingi obebisa yango lisusu ya aza gentil te. Oh. Yoka boye biso bato tobota mama e Nzambe asala biso ngolu asala biso grâce na bamboka oyo nayebisa yo bana baminio babebe nayebisa yo babelo tia bana yoka bana babilengi yo Magali yo yoka sikoyo nanga trafiki nga nayebaka te bino bato na koexplika bino mambarando na comprendaka bino te nayebisaka bino motu lokola nga boza na eloko bino mokobimisela nga te bosala nga trafic moko na kimi te ekozalaka jamais. Botaka botalaka nde naza botala abotama na nkwa akolaka na kanai botaka fasadi mwasi papa Trésor abicho mwasi ya gang oyo couple bagengi abaka na ba gtr Magali omoni na cicatrice na longo na répété yo quatre fois cicatrice eza te. Voilà omoni lisu moi dans les bons mpona misu 5 heures te monga na misu 5 heures jamais na misu 5 heures te ese omenga mbanga moko etengamaki mo monoko moko ebouge monga nde naza dans la calme mo nde naza nde naleki oyo na kitoko nde naleki mbwana na kitoko nde naleki bato tu arande wana na babote tala ngai na misala babote ngai naza te mpo naleka na YouTube naye natie crayon mascara na beti bakushi nabendi suki na se te ngai nayaka naturel. Eh Magali yo kasi ozwi photo wana ebimisi nga esala ngai naza nango momre na osepeliso yanga mona obwakela wana osepeliso yango. Sikoyo ya yo problème nini Magali? Soki nga mobali na nga abeti nga likofi, soki mpe ezalaki ye, soki ezalaki ye te, oyebi oza na épreuve Magali. Le mosusu bitumba nga nakenda obunda mpo nayaka mpe nabetaka bana bandibu. Apele nga nabenga na solola na yo. Nakasi neti ya moko beya bien, mais yaya ndoki ya satana ya demon ya zabolosi. Olingi kotika vie na nga te, kasi nga nakotika vie no. Magali nalati yo libela kondima te. Na ndofinga yo, na biso yoka ere nazwa temps ere naye nakofinga yo. So nazwi mwa temps moko pause naye nafingi yo. Koloba te ke nga Magali, nga Magali lomama naza star. Star bafingaka te, tika lokuta star na bino tout Chantal Bola mama paradis ngande. Comme yo olukaki ozalaki obulaki nde tozango na lien moko ya famille na nga mwa makila yango na okeno boye. Star na bino nde ngai. Ezala na gauche, ezala na droite, ezala na l'ouest, ezala na sud. Bino tout bobima na internet, nga nde star na bino, nga nabebisa bino Magali neti okoti na liste ya bato na loka. Oza wana na kati na mbwana, mbwana oya malembe. Yo oza pose, yo kuna kogangela ko boye te, na kokendela ko boye te. Yo na oya na classe mbala moko. Omwa nde mwasi aza ti, nde mwasi azo awabimisa bonzenga. Nzazi. Omwa nzazi nde aza ti. Yo Magali. Fimu nga sikoyo nango kopata na mospike se mwa piki me. Ya piki me ya dongo dongo. Ta mokuse kwa dongo dongo, ta mokuse se mwa mokuse ya mabe ya salite Magali. Yo na soki basaki yo, yo Magali. Yo na saki yo kolakisa moto. Saka na biso ya Versace ya moins cher wana. Oh, toyebani toyebani na bapoto wana te, toyebani saki oyo Versace collection eleka, saki oyo surtout brochette. Tala zoba Magali azoloba na nga ke tala mokolo ya libala na ye asimbaka brochette te. Yo na ba moment oyo ba 2020 ba 2019 mwasi abali basali ye fiancé amemi saki brochette mboka te. Yo nazoyebi so espoir ba mbala elongwa na mutu te. Oza na bespoir ba manioko ti lelo yo, bespoir ba makelele na ba mutu na yo elongwa te. Na ba moment oyo yo koloba mwasi amema portefeuille yango yo makambo bino makambo boyaka bolobaka na bapublike boyeba mambo boloba e yo Magali soi lizotimba mambo boloba boyebaka yango ta kasi bakosala nga trafiki na zoba ne ya José wana nango moyelo siko José yango yo yo mali José yo yo e mama na ngai ye ndako echange yebisanga sani ya sika lutu ya sika yo fourchette ya sika ndako ya sika ko esalaka bongo esalaka bongo omoni kilokoso esalaka bongo soki ochange ndako ya sika ochange basani ya sika yo na yango akoma kobenga yo tioloko biloko na 6 heures na 8 heures na 9 heures na 10 heures na 11 heures yo Marie José yo Marie José nobungela nani yo namonaki olingi obunga trop yo nga nasali yo nini ngobungelaka nga boye yo yo secret nini oza nango mpo na ngai yo Magali na tsona stop eh po yo mutu Magali mutu abimisi yo Magali mutu abimisi yo bato babai Chantal Libola tik te yo namoni olingi obunga trop tozalaka bato to banyama te namoni yo olingi obunga fo nga nayaka na bavi na bino po bino boza na bavi te yo neti yo Mali José yo mama mokolo yo sera mokolo mokolo ya Chantal okosa oza na 29 ans mokolo yo yo kozala na ba 46 ans yo Mali José yo fimo akala le wera azalaka jeune le omoni wera nso le roi de la forêt le azalaka jeune vraiment na ntango wana ku Chantal Libola kolamukaka te shei bango okela samba kokenda te fio bofinga shege natikala kokende ni barepetition ya bakofi ya balasamba ya bajibe na bakisasa wana okende te mpo na na bapapa leki na na bakoko naza na bafamille donc okende wapi yo yo mwana na age wana okende wapi oke repetition biso ku 19 ebetela biso libanda te yo Mali José yo yo na sere na wera aza na kujana akata buki derrière yo na wera bafoto ozolata maputa ozolata likolo na se liputa mama oyo bamama kanzaku wana bafoto eza te ozolata badouble complet z babilambo ezalaka semble likolo rouge na se rouge oyo tobanda kosaka na kisasa double na bakamadi tobimi ah lelo tokotala bamama nini balati bacomplet double complet z yo Mali José olingo obungelanga yo fia lokoso oyo eh nini nzala maki yebisa tala maki yango oyo nabombelaki yo maki tai na maki tala nasalaki maki Marie José na nakosi yo maki oyo banda kolia na ntongo yango oyo Marie José tala tala maki etikali combien ebele na bandaki kobombela oyo nayebi bon oyo papa paradis aliaka 8 po ye aza genge 4 oyo etikali ya Marie José mibale oyo etikali ya mwana na ye balokoso yo Marie José yo ndako nini ngo ya sika yebisa ngai yo Marie José oyo ozwi bamotielo maki koleka awa bamokalingelo maki koleka pa Chantal Libola mama paradis ngai nde mokolo mokili mokili na nga oyo olingo obungela nga ere oyo yo Marie José na comprendre te osalaka video ya liboso finga nga akipa yo te oyo osenga nga pardon ye Chantali kobenga nga ya te mpo ozalaka mokolo na nga kamade na nga Blanche aboya bime Chantali otikaka bana ya mikolo babenga ko yaya ndenge nini neti Marie José olonga mokolo bongo. Otikaka bana oyo bamama mibimba boye oyo banda na wera kala limbela wera soni kala na ntango yango vraiment na ntango banda opokola nini bameme extra clair ntango ba extra clair ya ba mirza miki nayebi te ntango nga na na mwana na ndako nga mwana ndako yo malizoze yo lingo obungela nani esika nini yango babakiseli yo maki bena lipa oyo oh, ngai chantal nasombelaki yo te yo marie josé yo lingo obungela nani esika nini oyebisanga aya maki namoni eza 15 na 15 wana soki nalongolaka 5 ya mobali na ngai na ngai moko na bana bon soki etikali 15 wana nalongoli 5 etikali 10 10 nabombeli yo 5 mwana opo aliaka lokola yo 5 yo lingo obungela nani yo miliki nini yango ozwi ya sika yo eh? viva te bamosombelo nido nestle yebisanga bamosombelo jambon la mosusu baleki nganga na pate mpo ngai nalingaka pate te marie josé la mosusu ezalika pate moto eleki e mpo petit déjeuner yango maki ezali ndenge olingaka maki mpo yo oliaka trop yo otambolaka na ntenia na libumu yo mwasi ya ntenia yo olingi obungela na nga eh, oyo makambo so nayoka ata mobali na ngai makambo nyonso eza te mobali na ngai yebisaka ngai bingai nalingi omoni yoka navimbaka lisu te abeta nga te mpo ani nga kuna naza na nsima kobeta na bakado nga nazwa boyeba te naluka kutu nde eza eleka banda mobali na nga abeta nga likofi boko libandeko na nga nde likofi wana nga nazwa trésor abolaka nga awa kala makambo azopekisa nga bime yo entourage no eza mabe natya tembe ya mabe olingi kokaba yo atuni nga ozala bandeko na kisasa te kokabaka pamba pamba likofi wana nazwaka yango bandeko na nga awa.